richesse ezali te biloko oyo ozali komona. Bato mingi balingaka ko impressionner bato misusu na mbongo. Donc kolakisa bakumbaka mituka ya talo, kolakisa bandaka na ndako ya talo, kolakisa te balataka bilamba ya talo, kolakisa bamelaka ba champagne ya talo, kolakisa bakendeke mibembo pamba pamba. Auteur ya buku azali koyebisa biso wana ezali bomengo te, ezali richesse te. Batu oyo basalaka yango bazali batu bazali na likambo moko boye na mutu ya sérieux esengeli kotala. 29 330 euros d'achat na Louis Vuitton. Oh, nyonso sera pour na mambarolata. Mais pourquoi boye? Les gens to luka kumbakaje bakangela biso. So bakangela batu muso mabibemba. Ah oui, facture bomoni wana eza ba course ou salemi par monsieur Yannick Kinia qui est un entrepreneur businessman. À peine d'arriver dans Louis Vuitton, ba même biso na salon VIP. Eza n'importe quel client ou eza royega rabo mbamo ba même na salon VIP. Non, il faut ça rappeler au somba rabilo ya cher. Parfum bozomona eza 1500 euros. Bota la facture wana c'est incrusté dans le montage. 1500 euros le parfum. Et là, vous voyez, c'est la veste qui vient d'acheter. Ça coûte 100 900 euros. Ah oui, hein, bah prix moussou soso au bleu à l'okuta, mais namo témoin oculaire, j'ai vu. Et là, c'est encore pire, c'est plus de 100 000 euros. Ça coûte pas 5 000 euros, pas 10 000 euros, mais plutôt 15 000 euros. Binomo robota la détail. 15 000 euros. Ah oui, hein, on a oublié bien 15 000 euros. Ponaye, richesse ezali biloko oyo epesaka nasuka mbongo, en fait fortune. Donc ekoki kozala compétence na yo. Soki ozali na makoki moko boye batu ba sepelaka na yango ba koki kofuta yo mbongo ebele likolo ya compétence na yo. Ekoki kozala ba mapango oyo otiaka na location. Mbongo wana ya ba locataire ozwaka. Wana ezali pe richesse ponaye bomengo. Ekoki kozala ata héritage, mbongo ya héritage. Oyo ozwa bien bongo ezali na banque wana ezali richesse. Donc ye azali ko différencier fortune na richesse. Donc fortune ezali oyo ezali na sima emona na kate. Kozwa mbongo ezali eloko moko, kobatela mbongo wana elimwa te pamba ezali eloko mosusu. Alobi yango awa, getting money is one thing, keeping it is another. Koki kozwa mbongo na nzela moko boy, kasi kobatela mbongo wana nde alobi ezali eloko ya motu ya po esengaka ozala prudent pe ozala na discipline pe ozala na makoki ya koya na ba erreur te na ba piège te. Eloko wana emonanaka mingi epa ya batu ebele neti ba oyo baganyaka na loto, ba footballeur bien ba célébrité mususu ba musicien